Napesi mbote na bandeko nyonso bazali kolanda biso à travers le monde entier. Eza na Congo na biso, Kinshasa na biso, vraiment mbote esika bovandi na bandako na bino. Ngai nazali pasteur Freddy Moulenga ya Église en Mission na Kinshasa na commune na Barumbu. Naye kokota na bandako puisque ndako nyonso nde sika libala ezali soki natangi libala parce que tolingi tolobela likambo ya libala esika poto ekoti mingi na ebandeli nango akati na yango na ndenge ekosukela nalingi bolanda chaîne oyo mpenza malamu puisque chaque fois tobanda kotalisa bino koma bokoki kovanda na kati ya mabala na bino. Alors lelo tozolobela sur thème moko ekozala molai po tokoloba mariage kaka likambo mwasi mobali na ndako te, tokolobela mariage ebandeli na yango ndenge tozobanda ndenge tozokende na yango po mutu nyonso kokaka meme kosesitue. Totali na kati ya baeglise ebele koloba likambo ya mariage ekoloba tabu. Pourquoi? Puisque pasteur a mis compliqué peut-être à divorcer, je ne sais pas combien de fois, ou peut-être ça n'a kimia na ndako na été. Alors azotala so na lobi likambo kopesa bien ta nyatiam asololi na passer on a bi boté likambo mariage ça fait combien de temps? Non, because ça va 3 ans même 5. Oh, c'est pas normal. Église ezali composée na ba mari bato ba wuti na ba kuba wuti na kata ba famille. Alors soki tozali ko conseiller bato te na weteli famille ane mobimba, c'est très dangereux pour l'église. Donc on a un bon retardement. Ils ont des problèmes à la maison. C'est votre mytho, pèse conseil. Ils ont tout un enseignement. Il y a tout le du mariage selon les saintes écritures. Cela veut dire mariage selon Batuzali, selon Babikanda Moukili, selon Batima Kambwebele. Mais bisous de sur les saintes écritures, puisque Zambenda Zalikolo ya Nyos. Toyebiso nyonso nzamba akelaki mwasi na mobali akeli nanu d'abord biloko nyonso banzete bamai biloko nyonso toyebi nsima na yango aye kokela mobali nsima na yango aye kokela mwasi alobaki keno ebongi te mobali azala ye moko. Soki otali na mokanda ya Genèse chapitre 1 verset 27 à 28 Bible ezotalisa biso bien que Nzambe abénir bango. Alobi na bango bobota boya ebele et bodomine mokili. Donc apesi bango na biloko kolia. Nani bosi biloko wana malamu apamboli bango. Alobi na bango bobota boya ebele asuki wana te. Alobi ke bodomine mokili asuki wana te. Apesi bango nini bakoki na kolia. Donc quand on dit que soyez nzamba alobi soyez féconds, multipliez-vous. Et ça te que mutu akoma kobota lokola mbwa tambolaka te akuti mbwa mwasi basali makambo asundole yayebi bana wana kutu esika bazala te mutu akokozala ndenge wana te. Yango nzambe atiaki ordre ekota na kati ya mariage. Et soki omoi na Genèse chapitre 2 verset 19 à 24 surtout verset 24 nzambe aliki l'homme quittera sa femme, l'homme quittera son père et sa femme et l'homme quittera son père et sa mère s'attachera sa femme bakokoma eloko moko. Donc soki tolobi mobali azali être na opposition na oyo etali femme bakesali na mwasi baza eloko moko te. Mobali eza na ndenge na ye na bamandefu na ye na babandi na makambo ebele. Mwasi mpe azali être féminin na opposition à l'homme. Donc soki tobimisi likambo wana ezali mpo tosala différence puisque bato ebele bazali azoloba français malamu asalaka bavoyage minene aza na mbongo ebele alobaka anglais mais ayebi kodistingue mwasi na mobali tomoni mwasi moto wana alobaka baanglais wana aye kobala moningane mobali omoni mwasi wana alobaka bafrançais kituka nake kobala moningane mwasi. Ntango tozotala selon les saintes écritures ezali bongo te. Nalingi nayebisa bandeko mibali avant que tokoka koévolue ke mwasi nga nalobaka ke aza la plus belle ya bacréature nyonso nzambe akela. Et quand je vois lelo na kati ya mariage mibali bakobeta basi konyokola basi mwana alobaka ke soki Adam amoni mobali ya ndenge wana koseke makasi puisque parmi bikelamu nyonso nzambe akela pembeni ya Adam amonaki ekelamu oyo esepelisaki ete ntango amoni mwasi alobi ke voici maintenant mikuwa ya mikuwa na nga musuni ya misuni na nga.
Donc awa nalingaki koyebisa bandeko mibali ke nous devons respecter et que la monzamba salaki indikima kaka mpona tina na biso mbo aleki biloko tu ya ndako aleki bambwa bachien méchant otie na porte aleki bituka aleki nyonso c'est que il faut kopeshe valeur ekozala malamu mais wana nanu tokomi wana te balobi que l'homme quittera son père et sa mère s'attachera à sa femme. Donc balobi que ako s'attacher na ba femme te ako s'attacher à un homme te ako s'attacher non en bois te ako s'attacher à sa femme. Dans le dictionnaire, parce qu'on parle de mariage selon les Saintes Écritures, mais totalement dans le combo mariage et solo banini. Na moi ma commis na kati ya dictionnaire babi que mariage est union de deux personnes de sexe opposé. Bon, tant les amis de Mokoluka, selon le dictionnaire, total na obat bazali ko sala mikolo ko mona que ce sont des choses et que c'est ni musika. Donc ils ont union de deux personnes de sexe opposé. Mais les autres mona ba tout sexe moko bazo parvenir pour sala likambo wana et amalamuté. Na deuxième point, mariage ezali alliance. Alliance veut dire ezali acte par accord, donc ezali pacte ou accord conclu entre deux personnes ou bien groupe ya batu na engagement réciproque. C'est que tant vous avez pacte aux engagement que na mi engagé na mwasi na mi engagé na mobali oyo c'est que ça na ba makambo esengeli yo kopesa ye pa kopesa ye nde na kati alliance c'est ça na makambo ya ko komikisela ye moko te ngai pe na kokisa makambo na ngai moko te ya za na makambiloko musunga za na mote mais il faut biloko wana ekutana nde sala ke to ma ya on a le but que mariage ezali alliance au bato basali mariage tozobenga ngo ezali liboke liboke pourquoi na koloba liboke na kati ya mariage bokanisa te boza bino moko tant bozali kosangaje avant bosangaje il faut koyeba na kati ya mariage wana tokomona na baparent mobali tokomona na baparent ya mwasi tokokende na commune tokokoma na biloko nyonso ya bacommune totalisa bato valeur ya biloko nyonso wana tokosuka wana te tokokende pa ya nzambe oyo akelaki mariage. Donc engagement wana ezali liboke ya bato baza na kati tango bosangani okepa bato l'état famille tout ça mais tango makambo ekomi makasi vous devez aussi trouver epai ya bato nous pouvons aller où ngana koyebisa bino ke bokende epai ya bapasteur puisque nde bayebi makomi bayebi kopesa bino toli toboyi te baconseiller bazali kolia ke kopanza eloko ntango bosangani bato baye bopanzi yango sikoyo sans koinforme bato eza lisusu malamu te. Alors avant de continuer na kotalisa ke mariage eza na basorte ebele ya bamariage ya mokili mpo natalisa bino selon mariage selon le Saintes Écritures. Mariage ya liboso tozomona bazobenga wana eza na Saintes Écritures na ndenge nzambe alingeli yango te bazobenga neti na dictionnaire omona ke bazoloba polygamie par exemple. Donc polygamie c'est une relation où une personne est mariée à plusieurs autres femmes à la fois. Donc il y a un monde pour le mobile moko te ko bala basi 30 basi 40 basi autant. Tout ça na bango na kati ya mokilia wa mutu ya munena sala ba dégâts wana makasi ezali Salomon parce que balaki 700 princesses na 300 concubines. Tout ça na deuxième musu bazobenga polyandrie. Parce que polyandrie est l'état d'une femme qui est mariée à plusieurs hommes. Donc aza mwasi mais ake kobala mibali ebele zana ba tribu ezandenge wana est-ce que mariage wana ata yo moko tango zota lo komona ke tango totangi bible nzamba loba ezala ndenge wana te tozana oyo mususu ya mbindo makasi obenga homosexualité bazobenga ngo ezali pratique des relations sexuelles affectives avec des personnes du même sexe. Donc mobile homosexuel mwasi bazobenga lesbien. Alors soi-disant églises azopambola nayebi te soki ezali pamboli vraiment azokebisa bilenge ntango bozotala mokili ndenge kokende bomeka kokota na biloko wana te botuna mariage selon nzambe oyo akelaki bino. Alors ngai nalobaka ke makambo oyo bato oyo balesbienne basalaka bato oyo abengi bahomosexuel basalaka jamais mutu moko akoki ata banyama ya zamba bampuku bakondima eloko wana te mpuku akosala eloko ata na ndoto ya mpuku soko alali aloti bazobalisa ye na mpuku mobali aza mobali babalisa mpuku mobali akokima ndoto wana me komona mutu aza mayele azosala eloko wana
Alors mariage monsieur zali monogamie. Donc bazobenga que c'est l'état de mariage où l'homme n'a qu'une seule femme par opposition à la polygamie. Oyo nde yango nde ya biso eza pensée profonde ya makomi ya nzambe ezali mpe volonté ya nzambe akelaki bato oyo apesaki bato sexe asalaki nyonso wana. Alors yango moni likolo ya bosoto nyonso nde tolingi tosunga moto na moto ke nkolo na biso yesu kristo ye nde asalaki libala alingi ke na makomi eza boyeboye. Yango tozongeli verset tolobaki na Genèse chapitre 2 verset 24 que l'homme quittera son père et sa mère, s'attachera à sa femme. Alors, ebele na kolongwe pa ba parents, bakambamaki na Satan. Ba mususu balongwe pa ba parents pour ngende pa mwasi na ye, bakambamaki na pose ya nzoto. Ba mususu balwe po ba mususu babali ngape na bala. Ba mususu basali na kisi pona kende kozo mwasi wana kozo mbali wana. Ba mususu babotoli mobali ya batu na kati ya mariage, babotoli basi ya batu na kati ya mariage. Alors, il y a un toujours tout sunga. Yota souvent tu le sur le mariage. Nous avons battu basala ba dégâts na ibandeli ya mariage. Ba comme ko se compliquer na kati ya mariage. Ba zo batté que dégâts ne wuti musika. C'est pourquoi tu dis yota le kota ka mariage na yo ndenge lelo beaucoup mina pasi. Peut-être tu tika di moi si mon quelque part azo lelo. Tika mobali mon quelque part azo lela. Ou sala ki kisi lelo kisi wana kufi. Ou sala je ne sais pas. Alors yango tu dis to sungana. Na likambo oyo nazokebisa bato que en tout cas omoni na vie ya mutu ezaka na étape misato ya na époque misato oyo mutu nyonso omata okita asangisaka bato pembeni na ye. Tozomona ntango mutu azali kobotama bato bayaka bazotala mutu oyo. Tozomona ntango mutu azokota mariage bato bayaka pembeni ya mutu. Tozomona ntango mutu azali kokufa bato bazoya pembeni ya mutu. Nalobi ba étape o misato ezali ba étape important ya kobotama oyebi te bato bakoki kosorganize abongisi maternité. Mais oyo ya libala eza yo moko ndo kobongisa yango okoassocie bato mosusu ya liwa mpe okufi na yo bato batikali. Oui, tu peux t'organiser avant de partir, mais loko babongisa penza ezali likambo ya mariage. Yango nazokebisa ke mutu nyonso akeba na likambo etali mariage. Po soki otali na kati ya Bible okomona ke Yesu Kristo abalaka te. Et au moins Paul azoloba ke non nalingi bato nyonso bazala lokolanga po Paul pa abalaka te. Baapôtre ntango Yesu alobi ke bongi te libala ekufa bona boye toyebi makambo nyonso wana baapôtre alobi soki eza ndenge wana ça sert à quoi ya kobala. Donc kobala eza likambo esengo nzambe apesi biso, mais soki opreparaki yango te omi preparaki te eza neti moto azokota na kati ya moto e ezali dangereux. Okopesa bino mwa exemple moke. Papa moko avangi na mwasi ne bakoli po mibange bakomi siko na mboka ya Suisse akendeki kotambola na bakomi na mboka bazali bato ya Suisse bakofana na Suisse bakei siko na Jérusalem. Kokoma Jérusalem mwasi akufi, mwasi eza kosambela akufi. Alors sikoyo atuni bato ke mpona nzoto kozongisa ngo na mboka na biso ça va demander qu'on va yebisi prix. So na kundi awa bakosenga combien bayebisi prix. Amoni que prix so bakundi a prix eza moke. Alors bon comme ça, si c'est comme ça na kunda kaka mwasi na ngai awa. Après ayo kokanisa zongi te na changer fona ke na yeka ke na biso. Batuni me awa c'est moins cher ozoke na ye c'est trop cher. Abi non mwasi oyo na yebi kaza mo Christ. Mboko tozana ngo ya Jérusalem sike tozali bayebi ke mo Christ e motu mo akufaki kombo na ye Christ Yesu. Balobi ke soka asekwi plutôt asekwaki et soki akoya akosekwisa bao nyonso bakufaki kati na ye Yesu Kristo. Alors mwasi na wala kosambela nazobanga ya kosekwa po azonga so na kati ya ndako po asalinga bamakambo mabebele talaki batamboli des années nzoko mobali azalaki na présence na mwasi na ye na kati ya foyer te. Donc mutu na mutu ndenge tozali akoza na likambo ngana biso ke enseignement oyo ekopesa mutu nyonso solution na kati ya libala na ye yake okota na kati na esengo nzambe apesaki e okoka kozala mutu oyo aza apambwami na kati ya libala. Oyebi lelo soki nzambe alobi kaka ke mwasi nyonso mobali nyonso alingi azonga epa na bango mpe asala makambo na ye abima na kati ya libala, ngai nzambe na autorise nazoyebisa bino ke
bokomona combien mabale ebele kokufa. Or que ata obimi oke bozo mosusu wana ata ochange basi combien tu trouveras toujours les mêmes problèmes na kati ya mariage. Ezala mpona bato baza na molimo, ezala mpona bapaster, il y a des problèmes. Mais il y a yo problème tokokitisa yango makasi puisque fondement na yo ezalaki sur l'écriture sainte te, il y a moyen de récupérer yo. Bao mpe baza na kati ya batroupe à partir ya makambo tokoloba ekozongisa motu nyonso na kati ya nzela. Otuna nga na kotuna bao balingi bakota mpo toza na ebandeli po alingi kokota na kati ya libala. Ozokota na libala mpo na nini? Olingi obala mpo na nini? Po bato nyonso bazali kobala. Olingi kobala mpo na nini? Faut komituna na mutage mutuna wana. E oyo asabalaki tozotunaki obalaki mpo na nini? Po ya liboso tokoyebisa bino eloko ezosalaka tobala ezali mpona complémentarité. Ndeti na nzambe akelaki mwasi akomplete mobali. Abi Bible elobi na biso ke nalingi te mobali atikala ye moko, wana c'est Dieu qui parle. Nalingi te atikala ye moko, mais nakosalela ye busungi. Donc complémentarité wana elingi koloba eza na biloko oyo oza nango so batikeli yango kosala nango eloko moko te na nzoto no wana. Mwasi mpe aza nango soki batikeli ya kosala nango eloko moko te. Alors à partir ya biloko wana nde kosalaka oyo aya kokomplete oyo oyo mpe akomplete oyo. Mpona bo balingi kotanga batanga Genèse chapitre 2 verset 18, bako kotanga mpe Ecclésiaste chapitre 4 verset 9 à 12 nazongeli bon wana eza kozongela yango. Alors wana ndi ya liboso tozobala mpona complémentarité. Deuxième point pourquoi tozobala ezali pour la gloire de Dieu. Ezali mpona nkembo na nzambe. Bakoma 1 Corinthiens chapitre 10 verset 31, 1 Corinthiens lisusu chapitre 11 verset 7. Donc l'homme est créé à l'image de Dieu, il est la gloire de Dieu. La femme est la gloire de l'homme. Donc tout ça la nyonso na muto alingi kobala abala pona gloire ya nzambe. Donc ayeba ke mariage na okote salami pona nkembo na nzambe. Nyonso tokosala na kati ya mariage epesa Yesu lokumu. Gloire kuuta pa ozu gloire ya mobali, ozu gloire kuuta na femme, et c'est le double gloire et péché excellence. Donc je crois que l'homme a été créé pour la gloire de Dieu, la femme a été créée pour la gloire de l'homme. Donc on a ça tourne tout autour de la gloire. Troisième raison, il y a que tout côté na kati ya mariage, on dit que Dieu les bénit. Oui, complémentarité, oui. Donc pour la gloire, oui. Bogola ouais. Bogoliani, c'est là où il y a aussi un problème. Bible les autres choses qui avaient to balani tango Adam Zaki Mugo. Zamba Bambola qui était tango commis ensemble que Dieu les bénit. Bon, pour tous à la béni financièrement, matériellement, nous soignons sur tous au monde que Zamba limitant tous ensemble pour Bambola Makashi. Donc, on a troisième point, il y a des diplômes, yao, ils ont yao, te comme yao, pe yao. Dollar, yao, yao. Tant que sangi sont ensemble, ils ont payé ça quand même. Makambo ya bien oyo pas osala musala o passer musala biso nyonso tozokende po totala quand même que makambo eko kosunga libana biso mais tozomona bao baza na kati ya mabala mikolo oyo donc ozomona mobali azotanga mbongo en cachette mwasi azoboma ye mbongo epai boye mutu na kese na ye atanza les anda oyo akobimisa azati donc c'est un peu ça oyo tozoluka ke bato nyonso bakoka koyeba ke tango tozokoma esika moko tokomi ozotomo biloko na biso nyonso ekomi moko eza te moninga salaire ya mwasi mobali ayebaka yango te salaire ya mobali mwasi ayebaka yango te c'est pas normal. Alors mwasi moko asali abandi mbongo na ye ti mbongo ekomi ebele batindele mbongo mosusu abombi yango na ndako wana exemple azopesa abombi yango bazali kota sakala mbula ebeti ememika valise ezeki na mbongo eke mobali ayebaka te amonaka mwasi azolela kaka valise na ngai ye valise mais biso nyonso tobongisi bavalise yo koma kaka valise nda yo oyebaka mwasi abombaki mbongo na kati ya valise wana. Donc na quatrième raison ya ntina tozobalela bato bayesi biso ke soyez fécond multipliez tozobalana mpo tokende kobota na mariage. Nalobaka ke soki moto azoboya kobala alors abota pe te
kosala makambo neti soki oboyi kobala alors kobota te bisika batie biso boye soyez fécond na Genèse chapitre 1 verset azopesa baraison ezopesa ke tokota na kati ya libala donc soki okoti libala te kosemili komeka kobota mpe te donc moto mpe soki abali akoka koboya kobota te soki boboti basi likambo eza te oboti bandundu problème eza te puisque bana wana baye na kati ya libala